motema comment na bino balandi oyo bolandaka Congo Lokolo news.com émission na bino oyo bolandaka na site na bino www.congolokolonews.com ezali réalité d'ici et d'ailleurs idéologie ya mama Starline Mbewa ekopesama epa ya mama Gidi Bise eza émission na bino oyo bolandaka mingi makambo ya mboka na libanda ya mboka mutu contact bobenga biso na nzela ya singa 00243 90 55 31 397 na bandeli 00243 90 55 31 397 soki bobengi okozwa ye moko numéro 1 ya congolokolonews.com mama Gidi Bise aza wana mpona servir bino Congo Lokole to Congo Lokole ni par ailleurs bolanda esengo etondinga ebele komona bino kolanda bino ndenge bolandaka site na bino oyo bolingaka mingi www.congolokolonews.com mabala ebele eza etondi na kati ya mboka mais toyebaka te tango nini tokokende kodéclarer na l'état ou bien na église ou bien tokokende kodéclarer na famille tozolinga toyeba motuna wana po batebele omona e akosuka ne kaka na l'état na famille a comité batu mususu omona akosuka kaka na famille na l'état a comité batu mususu omona na église omona na famille a comité omona asuki ka na famille ti na église mais omona na l'état a tunité ya ngwana Congo Lokolo tambusi micro na e po oyeba mariage ba déclarer ngo na l'état na famille ou bien na église tolanda lokolo ya population tenao tango nini bakenda ko déclarer mariage bien libala na famille na église ou bien na l'état tokoma komona batebele omona kene kanga na famille asukisi na yeme na l'état okoma te mususu omona akene na église na famille akoma ta suki ne kanga na église siko to into yeba tango nini bakenda na famille ou bien na l'état ou bien na église ngana yebi ba mariage vraiment zo mariage ya solo babandaka na famille tango bo solo na famille ndimami okei na église pas pasteur na yo oyebisi ye pasteur na za d'accord andimi tango longo pas pasteur to akosukisa na l'état po l'état enda za na suka na nyoso po lelo ata bo swani bo bundi bo bongi bo kabwana l'état nde muta kokata makambo po bokendaki kuna nde yango wana mais to comment omona bat mususu omona préféré na e asuki ne ka na église na famille on komate asuki ne ka na église obi non to kosi 50 ans na église kaka na famille on komate na l'état pas on komate eza mabeto malamu wana eza mabe fo famille pas d'accord yo se libala kaka na église famille yebite wana eza mabe de famille pese lo ka liboso ba boti na papa na mama fo ba yeba libala wana yo sali kaka na église oboyi ko kende na l'état oboyi ko kende na famille eza mabe il faut ba banda na libota na ona famille na yo nde simo ko kende église na église nde ok na l'état mais bon ba sukisa kaka bango moko kuna na église nde eza mabe faut que pour na famille pesa d'accord na libala yango. Merci maman. Bon soki libala eza bosalema premier lieu ba déclarer libala na famille libala bandaka na famille après ça et na l'état na église ezaka après mais les bosses ezaka na famille parce que ça déjà la famille est déjà officialisé et bon sur la famille balingi na bango te kasi yo lobi te to ke na biso kaka na l'état kaka bien église eza mabe mais bolingi ezaka batu mibale eza batu mibale ya solo mais organisation wana esalema na 3 parties l'état andima ngo nzambe pe andima on a likolo ke il faut banda na famille l'état après église yo nié mo soko nié mo ko eza kwa libala mo bosali yango forcé plus tard vous aurez conséquences na libala mais soko maman na papa bandimi libala wana te vous aurez conséquences. OK merci papa. Okay. Bon ndenge to ebeli ndenge to za ba africain et puis ba congolais et pas na bisovement et bandaka nanu na famille entre deux familles ba sololi ba yokani et puis bo memi makam na bino ti na église
pasteur pe andimi yango atie bino maboko après boye kokende yango na l'état. Na l'état kuna nde sikoyo akokoma ba makambo nyonso comme ça bosali na bino rédiger pour mes ati. Et bon ceux qui bosuki kaka na famille. Faut que kende ka na église ou bien OK ka na l'état. Bon ceux qui na famille ça mabe. Bon mariage vraiment il faut être reconnu dans l'état. Bon ko suka na famille oui, mais ba makambo so zala ke le rôle ma divorce o yaka. Soki bokome na na l'état tout moins que moyo kende na l'état exacté. Avant o kende na l'état il faut bolé kana nous et pas l'état. L'état ayebi bino ke ndenge za boye bayaki awa mikana na bango za awa. Po baye ba ndenge nini ya ko kabola bino soki divorce ezali. Po soki bosuka na famille les boké na l'état par oye ba bino te. Donc alors il faut bolanda ma procédure normale. Boké na famille, boké na l'état et puis boké et pas pasteur. Merci papa. Ça va merci. Merci d'abord na parole. Pour na déclarer que bateau yomi balé babalani premièrement babandarana na famille. Les deux familles il faut basala na même langage. Ça veut dire que famille ya mobali baye auprès il y a famille il y a moi si ba pesimbongo et puis ba conclure. Donc na façon on a. Donc dans l'état moi ba comme ça. Mais après il faut bakende na l'état parce que bakogi peut kokutana na ba problème. Donc so ba tratango bango mibale soit ceux qui moko nzambe azuye to incompréhension. Donc ça peut aussi créer des problèmes. Mais là tu le bel pas même que église mais to zaraga na famille na l'état c'est un peu ça. Et bon on a église. Moi aucun des athées so bali maman moi aucun na église des athées. Oko que l'Alexandre que molonga nyotindela kinga yeyo na yoko lakisa yo. Faut souka kana famille na l'état. Bon en fait na connaissance nambo naebi la Bible dit l'homme quittera sa famille s'attachera à sa femme. Donc comme c'est écrit dans la Bible et sengi pe bakende auprès il y a anganga nzambe ba bénir ngo pona ba vivre ba succès pour eza mibeko. Si tu honores Dieu, il y a kende et pas ba famille mosusu au bali au bengi ba nzambe ba sali messe to ba sali culte pour na mariage joana na sûr que vous respecter loi to mibeko nzambe atiana na siawa. Donc ça sera un mariage béni Nanzambe et puis na parents. C'est un peu ça. Merci papa. La famille. Sima boké na l'état. À l'église on a après. Mais na mona batumusu baninga okende na l'état te au mona aoboya okende na l'état ceux qui étaient ba obala na lobby au mona mamsusu mobala za ina idée na mamsusu que non que ceux ba kabwani ke ba bakoko kabwa biloko te. Mais na mona na l'état so boké na l'état boko kabwa biloko katikati. Mais ba papa mususu balinga raté que ceux baké na l'état ba kabola biloko. Au moins akolinga kuti ma amema maman na l'état. Des ala boya na l'état. Il faut boyokana, c'est la communauté de biens ou bien séparation de biens. Si c'est la communauté de biens, c'est la biloko na biloko mi balé, so mo kufi bo kaboli. Mais si c'est la séparation de biens, tant on soma biloko ya mwasi ya mobile. C'est bon. Merci papa. Bon pour nanga normalement vrai libala ezali na famille. Ceux qui mobali ozui dots, oko pesi na famille. Moi babiloko basenga kano pesi nyonso o famille sengeli wana nde eza libala soki tokomaka ti na niveau ya l'état na niveau église na niveau ya l'état tokendaka mpona donc pesi okende na l'état parce que l'état abatela au cas où po famille ekoma makambo mobali soit mobali akoki kokufa ale so boza na babien na bino famille ekoki kobotela mais soki okendaki ti na niveau ya l'état l'état a bandeni beaucoup partager biloko wana na niveau église okendaka parce que nzambe asangisa bino boko mabo moko yangwana mona sekenaka na l'état okena église mais le vrai libala ezalaka coutumier okosanoka coutumier osuki na wana yangwana libala solo
oyo leta eza baformalité kaka tosalaka oyo civile oyo religieux wana formalité kaka tosalaka. Merci maman. Tokomi na suka ya reportage na biso. Napesi merci na Patrick Nsala yende mutazu ba image o. Napesi merci na mama Gidi Bisengo. Yende mutazo coacher biso toujours. Napesi merci na bino nyonso bolandaka Congo Lokole News.com. Na bosanité batu nyonso o baza awa na Congo o baza libanda mboka napesi bino nyonso mbote. Bino moboyo kindenge ba papa ba lobi na ba mama ba lobi likamna libala. So ba déclaraka na église ceux qui na famille ceux qui na l'état bino moboyoki ndenge ba lobi minga oloba ezate mutuna mutu azwa leçon na pesi mbota trop et pas Christian Ndisu number 1 pour ani te de donner Ndisu na bosani yote grand frère propre Fleury Bale Komboso David Olito na pesi yo mbote pour l'ambassadeur esiko zali kuna na Londres na pesi yo mbota trop na pesi batunyo so mbote Laetitia Bisengo Godin Ziki sa na Londres na pesi bino nyonso mbote tomona ina mbala sima na émission mususu boza parate bolanda site bino moko oyo ba mama bakambaka www.congolokolenews.com oyo ebisaka bino ba vérité bolanda yango nde elakisaka bino nzela. Merci tomona ina émission mususu na reportage mususu. Merci etondinga ebele na motema komona bino balandi oyo bolandaka Congo Lokole News.com émission na bino oyo bolandaka na site na bino www.congolokolenews.com ezali réalité d'ici et d'ailleurs idéologie ya mama Starline Mbewa ekopesama epa ya mama Gidi Bisengo eza émission na bino oyo bolandaka mingi makambo ya mboka na libanda ya mboka mutu contact bobenga biso na nzela ya singa 00243 90 55 31 397 na bandeli 00243 90 55 31 397 soki bobengi bokozwa ye moko numéro 1 ya Congo Lokole News.com mama Gidi Bisengo aza wana mpona servir bino Congo Lokole to Congo Lokole ni par ailleurs bolanda.